Ils appellent Jonas Likompa. Aza polyvalent. Ndagala. Abeta mai fort. Bibiane Ngalula Fanny Mbimbi. Anti Tata. Claude Mignon Bilele. Jaurès Tchombe. Boyoka Jonas. Jonas Likompa. Un, Ndagala. Ndagale, Ndagala. Ndagale, Ndagala. Ye moko ayebi bana na ye ndenge ya bota na kati ya mai. Ye moko ayebi mbula na ye bana ya bota na kati ya mai. Ndagale, Ndagala, Ndagale. Abeta mai fo. Yo, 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 yo. Abeta mai fo. Abete, abete, abete. Nanje, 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 nanje. Nanje, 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 ja. Nanje, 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 nanje. Yoga miziki. Eh, bana ya pesa tango ma Charlotte Pigeon vert na Londres. Ibrahim ya Nzambe. Ndagale, ndagala, ndagale, ndagala. Ye moko ayebi mbula na ye. Bana ya bota na kati ya mai. Ye moko ayebi basi na ye. Ye moko ayebi nyonso azalaka kuna na kati ya mai. Ndagale, abeta mai fo. Eh, ndagale, ndagala. Abeta mai fo. Beta, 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 beta. Abeta mai fo. C'est Jonas. Mais oyo eza nini? C'est kwasa. C'est kwasa kwasa. Ah, Nzambe. Bende.